na batango na yo ya molini, Kristo atelemi pene na yo. Na batango na yo ya mpasi, Kristo atelemi pene pene na yo. Liboso ya mitungisi ya bomoi, kanisa bilaka na ye. Ata kwa mona ilo kora zali mosika, azali elongo na yo. Jambi kati na Kristo tozali balongi koleka. Baloma mokapwa mwambeteni ya tuku misatu na sambo. Jambi na makamboyo nyonso tozali balongi koleka na nzela ya yeo yo alinga kibiso. Bien-aimés, nous vous saluons encore ce soir. Balingami, to pesibino lisusu mbote na poko alelo na kombo ya nkolo na Yesu Kristo. Toko bandana lo yembo lokola momesano. Mpe toko yeba na kolanda libondeli ya bofongoli manaka na nzela ya moumbo ya nkolo mobateli mpate Grégoire Mbaya. Mpe toko yeba na kozonga lisusu mpona koyoka loyembo na lisanga bayembi nde toko tanga mituna ya mokolo ya lelo yambo toyeba na kokoba na manaka na biso lokola ebongisami. Tokolanda sikawa loyembo mpe libondeli. À la fois fut accusé.
prions le Seigneur. Tobon de l'encolo. Yahweh nzambe na biso matondi na biso et netoni liboso na yo na poko lelo mpona kotanga bolamu na yo nyonso ozali kosala biso mokolo na mokolo mpe na lolenge ya kokesana pona bandeko ya talo oyo bazali kokufa mpe kosekwa na Yesu Kristo mokolo na mokolo na nzela libatisi ezali biso koya liboso na yo na poko lelo mpona koyoka liloba na yo bongisa mitema na biso mpe salela lisusu mingi na nguya nyonso baumbu na yo mobateli mpate Alain Coralie mpe molongani wa ye banda na biso mpe sukisa na biso molulu ya lelo na kombo na Yesu Kristo mokolo na biso amen. La chorale peut Lisanga bayembi et koyele kapona kukumisa nkolo. Mas
La question de ce jour. Motuna yalelo. Si les morts ne savent rien. Soki bakufi bayebi elokote. Soki bakoki kosolola na bisote. Qui a parlé? Na nyango kasi oyo alobaka na Saulu na mukanda na Samuel ya yambo mokapa tukumi bali na mwambe teni ya zomi na mitano. C'est une très belle question. Ezali motuna moko kitoko penza. Mais je pense que kasi na bandi ete mon bate l'impate Coralie a koyeba na koyanola yango lelo na bongo totikala na angele mingi soko na sima ya mon bate l'impate Coralie ozui e yanote bongo tuna yango lisusu pete tuzongela ngo mukolo ekola tokotala oyo itikali pete to bakisa kasi na ndimisa miete na lisungina nzambe na bolakisi liteya masolo ya mokolo lelo tokuyeba na kozwa penza biyano mingi na moto na oyo lisanga bayembi bokumisa nzambe mpe na sima tolanda toli epai ya mama Caroline oyo bakolanda ye na mobateli mpate Alain Coralie.
Nabatambo na yo ya molimi. Kristo azali pene na yo. Nabatambo na yo ya mpasi. Kristo atelemi pene pene na yo. Liboso ya mitungisi ya bomo ina yo. Ndeko kanisa bilaka na ye. Ata kwa mwona nino kuna azali mosika na yo. Yeba ete ye azali enongo na yo. Jambi kati na Kristo tozali balongi koleka. Balongo mokapwa mwambe tenia tukumisa tunasambo. Kwete na mama kambolo nyonso tozali balongi koleka na nzela ya ye oyo alinga kibiso. Baninga balandi esengo nini ngolu nini libakuma la munini ya kokambola na bino liloba na nzambe mama alikambo tozali koyekola balongi koleka na mobate limpate ale korali kasi lokola boyebi yango yambo ya kopesa bino moto alite alelo nazali kobenda mama Caroline Korali pona bolakisina ye na bomoi mpe mabota. Baninga nanga talo poko malamu. Boyei malamu na lisolo na biso na we etali kolo wono na nzoto. Leloto kolo bela likambo etali kotuta mana mutema. Boni osue miyo ka penza ozangi makasi okomi koluka omi boma. Ozali omo kote. Bomo yezali pepelete. Batu ebele basima miyo ka batuta mana bomo ibabwa kisa mana bomo inabango. Leloto zali koyeko la batoli moko ya kosalela mpona kotala lolenge nini kolonga komiyoka wana ya kotuta mana motema. Tomiyoka ka mingi mingi biso nyonso na mawa mpe tozangi elikya. Koyeba na kozangi elikya mpe kotuta mana motema yango ezalaka na nzela ewutaka lokola kolemba, kozanga na kelasi, kobungisa moninga moko ya taloto moko na libota. Moto mosusu akoyoka posa akolela to koyeba na kozanga makasi penza ya kosala mosala na ye to komiyoka penza azangi elikya mpe mingi mingi penza batango wana ya mawa yango ewumelaka mikolo mingi penza te kasi moto moko akokomiyoka na mawa mingi penza na tango molayi penza kobungisa penza na posa akolia kozanga pongi na butu atikali penza kota la boye azangi atako nimba tango molayi na butu. Ba mosusu kutu bakoki kozanga posa ya boko ume na kozanga bomoi. Na tango wana nde tokoki kolobete motoyo atutami penza na motema. Kotutama na motema ezali kozala na mawawana koyoka mawawana. Yango ezalaka pe makasi mingi pamba te ekoki pe kobebisa mosala ya moto libota na ye ata kokola wana ya nzoto. Moto ya tutani na motema azali na posa lisungi ndenge moko na moto ya azali kobela lombango na makila nto maladi na motema. Pona likambo oyo esengeli koyeba tango nini penza mutu azali kotutama na motema mpona koyeba bongo na kosunga ye kozala malamu. Kotutama na motema ya pete pete yango ezali mingi na kati ya bato. Moto ya tutani na motema na pete ya koyi kozala na mawa na tango nto koyeba na kozala kimya na tango molayi. Bamusu bakokoma kolobaloba mingi to kosala mosala mingi mpo ete ayeba na kobungisa makanisi na makambo wana ezali kotutani na motema. Nzoka nde na kati ya motema ezali koyoka pasi mpe kotutama mingi. Moto a tutani na motema na pete ya kobaka na kosala tango na tango pe kosunga libota na ye. Kasi soki kotutama na motema ekomi mozindo pe makasi moto abongolaka lolenge na ye ya koumela. Bato ya lolenge wana bakoki kobungisa penza esengo ya kosala mosala mpe kozala na pasi mpona kolala na butu. Bakoki kobungisa penza posa nyonso ya koyeba kosangisa nzoto na kati ya balongani mpe bakoki kobanda komela milangwa mpe komilongola mosika na lisanga ya bato. Ebele ya bato bazali kobela kotutama na motema ezali kaka mpona bamakambo moko boye na bomoi na bango ekoki kozala liwa ya moto balingaki mingi libota oyo ebukani penza na divorce to boyokani mabe na lisanga
kobungisa mosala maladi kozanga baninga to bitumba nto kozanga makoki ya koleisa penda ndenge esengeli libota na yo na ntango mosusu ezalaka mpe pasi penza kolimbola to kososolisa moto oyo ezali kouta kobota kotutama na motema sika boniboni okoki kosunga ndeko oyo atutami na motema tala lolenge okoki kosala yango lakisa moto atutami na motema bolingo ya solo pesa ye maloba ya kopesa ye makasi elikya motema molai mpe kosunga ye kosilisa bamakambo na ye yango ekoyeba penza kosunga moto wana kozala malamu soki kotutama na ye ya motema ewumeli mingi ntango mosusu esengeli kosunga ndeko oyo na kokende kotala munganga ya makanisi mpe mabanzo biso nyonso toza na mposa ya koyeisa bomoi na biso eloko moko ya ntina mpe ya malamu koleka ezala kolamba bilia kosokola bilamba to kolakisa bana na kosala bilanga to kosopa mai na bilanga moto atutami na motema ye amiyokaka mpenza na koyoka mposa wana ya kokoka kosepela na mosala to bayebisa ye maloba ya kitoko mokolo na mokolo kolia malamu oyo ezali na matiti mingi mpe bamboma mingi ekoki kosunga moto oyo azala malamu ayebana koningisa nzoto mpe kosala mosala kilikili yango eyebana kosunga na lolenge ya komiyoka moko na bangalasisa wana ezali kotambola makolo mokolo na mokolo ezali na ntina te otambola nzela molai kasi okoki kotambola kaka minute 13 mokolo na mokolo okomiyoka mpenza malamu ezali mpe na bakisi mosusu banyonyo oyo moto akoki kozwa mpo amiyoka malamu banyonyo yango ezali na ntina mingi mpona koyeba kosunga bato oyo bazali na kotutama na motema ya mozindo mpo ete bayebana kozanga nzela euti mpe sukasuka koyeba mpenza nzambe ezali bokeseni monene nzambe ye moko alobaki na liloba na ye nakotika yo soko moke te mpe nakobwakisa yo soko moke te yango ezali na bahebrew mokapo ya 13 eteni ya 5 bato ebele lelo bazali koumela mosika na nzambe mpe baposani ete azali pene mpe akoki kosunga biso na bomoi na biso ya mokolo na mokolo soki omiyoki mosika na nzambe esengeli osenga na ye kaka asunga yo mpe akosunga yo solo akoyoka mabondeli na yo nabengi bino lisusu bandeko na ngai boyebana kozwa nzambe na maloba ma ye mpe boyebana koloba na ye ye akoyebana kosunga bino bokomiyoka malamu tokutana lobi na pokwa mpona mateya mosusu pokwa malamu na batango na yo ya molili kristo azali pene na yo na batango na yo ya mpasi kristo atelemi penepene na yo liboso ya mitungisi ya bomoi na yo ndeko kanisa bilaka na ye atako amonani lokola azali mosika na yo yeba ete ye azali elongo na yo jambi kati na kristo tozali balongi koleka balongo mokapo ya mwambe eteni ya 13 po ete na bamakambo oyo nyonso tozali balongi koleka na nzela ya ye oyo alingaki biso matondi mingi mama caroline mpona bolakisi oyo kitoko tosili kopambwama mingi mpenza moto ya liteya ya lelo tokondimela nani makambo oyo ya kisi soloka mpe sambela na milimo ezali kofuluka na kati ya mokili ya lelo mokristo asengeli apesa mokongo na basinga nyonso mpe minyololo nyonso na mokili ya molili tolanda mobateli mpata lekorali ezali ye kolimbolela biso likambo oyo baninga na ngai atalo pokwa malamu nasepeli lisusu kozala kati na bino mpona kokabola liloba na nzambe nazali koleki ete ezali biso kokoba boyekoli na biso elongo nzambe azali kopambola biso na lolenge ya kokesana mpe nayebi ete esengo ezali na mitema na bino na pokwa lelo
Yambwete tobanda boyeko na biso tokobolele longo. Yawe nzambe na biso. Yambo tofongola liloba na yo mosantu lelo. Tosengi na yo kamba biso na molimo na mosantu. Topesio matondi mpona kozala na yo kati na biso na kombo la Yesu. Amen. Mbula na mbula. Mokolo ya tuku misatu na moko ya sanze ya zomi. Bakoto na bakoto ya bato. Basepelaka molulu ya Halloween. Mingi mingi na États-Unis mpena mikili ya poto. Balataka maske lokola bandoki. Ba demona to diabolo ye moko. Mokolo oyu ekomini bakupona bana mike. Ya kolata pe ba maske. Mpeko kende ndako sima ndako. Kosenga ba bonbon. To koyeba na kolakela batu wana makambo moko boyu. Et ça de l'Iwana est comme il y a mon messano. Les amis, comme on a le col, les amis, les camatins, les kapsi, les amis, pour ces pays sabato, les amis, pour l'axa, le lengenini, bato, basali, comme messana, m'pe, comme on a pépele, mon qu'il y a mon lili. Bato, basali, koti, a pesa, angele, mingi, bakomi, a belé, ou basali, comme il pesa, m'pe, la koumé, la pesa, ma kamwana, solo, kaki, si pekindoki. Il y a eu. Et qu'on fout le capenda na qu'on sepela, na matamwa molili pen koukou, et salami na mikolo e bande konangai. Belili na télévision, ba film, ba théâtre, ba journal, mpe ba jeu mingi, ezali kola ksasika wa mokili ya molili, lokola ezali mokili moko malamu. Mingi mingi makambo yo, ya kola kisa makambo kindoki, makambo ya soloka, lokola ezali malamu, ezali kola kon mesanisa mokili na yango pe kola ksete, yango ezali pamba pe ezali atana likama moko te na kati. Makambo ya skisi soloka kindoki ezali kofuluka na kati ya mokili ya lelo. Tozo ndakisa ya mokili ya France. Mbula na mbula. Na kotanga bakoto na bakoto ya bato zomi. Nto zomi na mibale. Bazali kokende kokuta na motali mbikudi ndokito moto na soloka. Pona atali sa makambo na bomo ina bango. Mpe moto ya bato ezali kofuluka mingi na kotala ndenge ba singa ya internet ekomi ebele mpe ba mosu bazali kosala wana nzela ya telefone. Mbula na mbula mitu ya lokola 3 miliare ya euro bato bazali kodepanse yango mpona kokende kotala bambikudi na kotala penza article oyo bapiblie na mokili. Makambo ezali kosala makaka na France te. Moutou penda zali na kati kati ya makambo nyonso ya mkuku mpe ya molili ezali moutou babengi intermédiaire to mokutanisi oyo azali na likabo ya kolepela makanisi ya bato oyo ya komisika wa lokola ekati sele lokola gbagwa kati kati ya mokili ya molili mpe mokili ezali komonana akoki kozala ndoki mbikudi moto na soloka to moto na kisi moto na tosengeli komituna ezali boye. Soko moto akufi. Boni, ye akozonga kali susu na lolenda ya molimo pona kotala ba ibatika ni na bomoi. Ezali moto na tole komituna. Boni, milimo ya bawa. Eko kiko zonga li susu mpeko solola na ba ibatika ni na bomoi. Milimo ya bakufi. Eko kiko lata njoto ya bato. Kosale la nzoto na bango, mongongo na bango, tomo limo na bango, pona kosala pe koloba. Oye tuzali kolobela na poko alelo, ezali moko ya mitu ya likambo ya ntina penza ya kolobela. Ezali na ntina mingi kolobela ango, pamba teto koko benga mwete, ezali likambo moko etali bomo ito liwa. Jambi, bomo inabiso wa seko ekangani na likambo yompe sengeli totale ango malamu. Na kokoma lisika bo ezali na ntina ya kotala lisusu oyo tosilaki koyekola lobi na oyo etali lolenge ya bawa. Biblia ezali kolakisa na polele ete bato na bomoi solo bayebi ete bakokufa kasi bakufi bayebi eloko te. Bakufi bayebi nini na oyo Biblia elobi bayebi eloko moko te. Mpe Yobo alobaki yango polele na mokanda na ye. Na yobo mokapo asambo eteni ya libwa pe ya zomi akomi boye lokola lipata ezali kolimwa lokola molinga pe koliko kenda oyo azali kokita na esika na bawa ye akobima lisusu te mpe akozonga lisusu te na ndako ya ye mpe esika azalaki kowumela ekoyeba ye lisusu te
ezali bongo pasi mingi ete bakufi basolola na bato na bomoi sika wakondima oyo ete bakufi bazali kokoba na bomoi sima ya liwa ewuti wapi kondima oyo ewuti na satana ye moko na elanga na edeni ye ayebaki na kopengwisa ewa asololaki na ewa alekisaki na ye ntango mpenza ya makambo na soloka na kosalela nyoka lokola mbikundi na ye mpe koloba na monoko na ye satana azali kolo mpenza ya makambo wana ya lokuta ya soloka mpe ebele bakweyaka na kati ya makambo wana oyo satana alobaki na ewa oyo akweyaki na motambo wana ntango satana alobaki okokufa te ezali na genese mokapo ya misato eteni ya mine lokuta oyo epesani mokongo na solo oyo nzambe alobaki na genese mokapo ya mibale eteni ya zomi na sambo ete okokufa solo tala likambo tokondimela nani na kotala mateya na yesu kristo tondimi na solo ete bato na bomoi bakoki kosolola soki moke te na bakufi mpona nini ne le peuvent-ils pas pamba te bakufi bayebi eloko ata moko te sika moto na ezali boye soki bakufi bango bazali na banzo te alors sikao banani milimo oyo ezali banani oyo basololaka na bato na bomoi moto moko akoki komituna motuna na poko alelo koloba kasi ngai mwasi na ngai akufaki mbambula esi eleki kasi kokufa na ye epesaki ngai mpasi mingi na motema nde moto moko alobi na ngai ete nakoki kokoba kosolola na ye yo okanisi nini nakolinga te kopesa makanisi na ngai moko kasi nakopesa oyo liloba na nzambe elobi oyo biblia elobi biblia ekoki kozanga mpenza kopesa makambo polele te na likambo oyo nakotala nzambe mpe liloba na ye masolo to bokutani na bakufi ekoki kosalema te kati ya moto na bomoi na oyo akufa nzambi bakufi bayebi eloko moko te masolo wana ekoki kosalema soki moke te kasi sikao ntango moto akokende kotuna mituna bato bakufi bademona nde bakoyanola nde bakoya kosolola na ye tala likebisi oyo nzambe apesi na mokanda na levitike mokapo ya zomi na libwa eteni ya tuku misato na moko bokenda te epai ya baoyo bazali kobenela milimo to epai ya bambikudi bolukaluka bango te nakobanga te boyeba na komipengwisa na bango ngai nazali yawe nzambe na bino na mokanda ya deuteronome mokapo ya zomi na mwambe eteni ya zomi mpe zomi na moko nzambe alobi ete na kati ya bana na ye esengelaki te bakuta moto moko azali komipesa na kisi na soloka na kotala makambo na kosolola koyeba kobwakela bato biyakeli mabe koyeba na kosolola na bato ya milimo mabe nto bambikuni na basololi na bawa nzambe alobi polele na likambo oyo soki azali kopekisa likambo oyo bandeko na ngai ezali po ete ye nde asololaka na bato na nzela wana te na bongo kosalela sambela oyo ya milimo ekokani na makambo oyo ya kosolola kokutana mpe komesana na bademone kasi moto moko akokomiloba kasi ngai nasololaki na mobali na ngai asila ekokufa yango ezali ya kokamwisa te biblia elobi bongo pamba te satana ye moko alataka poso ya mwange na pole bakolinti ya mibale mokapo ya zomi na moko eteni ya zomi na mine baninga na ngai talo boyebi ete bademone bazali uta kalakala bazali komona bato nde bazali kobotama kokola mpe kokufa bango bayebi bomoi na biso bayebi lolenge na biso ya kozala bakozala na mpasi ata moko te ya komekola mongongo moko koyeba na kobimisa elobeli ya moto mpe kojipola polele mwa mozindo ya moto na lisano ya bongo moto akweyisamaka ntango nyonso mpe suka na ye ezalaka mpenza ya somo mpe ya mabe yango ezalaki bongo mpona mokonzi ya liboso ya isalaele saulu tala mokonzi oyo wapi
bomoi na ye mobimba akobaki na koyika mpiko na koboya mongongo na nzambe na bokonzi na ye mobimba. Saulu ye azaka penete ya kolanda nzambe, mpe Biblia elobi na batango ya liboso mokapazoni eteni ya zoni ya misato ete Saulu akufaki po ete ye apengwaki liboso na nzambe, po ete akendaki kotuna mpe kolukaluka baye babelelaka bato bakufa. Bakufi bayebi eloko te oyo, mpe bakoto na bakoto ya bato bakwei na kati ya ebunga. Mpona nini? Nzambe bazali kotia motema na baposa na bango mpe na boumeli na bango na esika akotiela motema na liloba na nzambe. Boni biso tokondima solo ya nzambe to tokondimela lokuta oyo ya satana. Kaka ba oyo basili kokembisa makanisi ma bango na maloba na nzambe na Biblia nde bakozala makoki ya kotelemela mbonge ya lokuta oyo ezali koya na kati ya mokili. Tozali na posa ya koyeba makambo oyo oyo Biblia elobi, kondimela yango na molimo mpenza ya ekateli na mokalo mobimba, kasi koyeba kotalela mpenza boumeli na biso to makasi na biso moko te kopesa mokongo na solo. Tamosu okomi tuna motuna koloba sika boumeli ya bato oyo bato basilaki koloba na baminanga ete bakufi, kasi bango bazongi na bomoi mpe babeti masolo ete nabimaki na nzoto na ngai, nazalaki kopumbwapumbwa likolo, namonaki nzoto na ngai na se nto, namonaki pole moko monene, pole moko makasi, mpe Yesu to mwaje moko azali kosolola na ngai. Bamosusu kutu babetaka masolo ete bamonaki molingami na bango moko boye asila kokufa ntango basilaki kowa. Baninga na ngai talo, liloba na nzambe elobi bongo te. Mpe soki tozangi liloba oyo tokoyeba te kokesamisa lokuta wana mpe koyeba komibatela, komiloba ete ngai nakondima kaka ntango nakomona na miso na ngai to kosimba na nzoto na ngai, ezali nzela malamu ya kopengwa mpe kokweya na libunga. Na bongo tokoyeba nakozwa ekateli to mokano mabe oyo ekozala na suka mabe soki toyebi nakoyekamela baposa na biso makasi na biso moko mpe makanisi na biso moko na esika ya koyekamela liloba na nzambe Biblia. Tala ntina nini ezali na esika mpenza ete toyeba nakotia mondelo awa ete bisaleli wana bizaleli wana ya nkuku ya molili yango ekozala na suka na molimo. Batango nyonso oyo moto azali kotiela motema na ye na motali mbikudi moto na soloka ta moto na kisi, azali kofongola ekuke ya mokili ya nkuku, mokili ya molili, mokili ya milimo mabe, mokili oyo oyebi te mpe okoki kososola te. Mpe na sukasuka milimo mabe mpe bademona bazali kobatama na sika nde bakomi na ndingisa ya kokota epai na yo na nzela ya moto na soloka, moto na kisi mpe mbikudi. Bato mosusu oyo bazali kosalela to komipesa na kolukaluka lisungi ya bato na soloka, bato na kisi, batalitali, bango bayebaka na komonana na bizaleli na bango na mwa yikiiki oyo boye ya liboso, bakokangama kaka na motali wana mbikudi wana to moto na soloka wana. Na bongo komona ete moto akozala lisusu na makoki te ya kokana makambo kosala yango ye moko soki azangi kokende pa mbikudi na ye mpo na kotalisa. Ndakisa mosusu okomona moto akomi na motema makasi koboya Biblia, koboya makambo na nzambe mpe kobwakisa kombo na Yesu Kristo. Makambo mosusu okomona ezaleli ebongwani, ekomi mobulu na ezaleli lokola bamaladi moko boye bandoto mabe mpe kotutama na motema to oyoki sikawa bokasi moko ezali kosala na nzoto ya moto, moto azangi makasi ya komibikisa lokola posa ya komijembika mpe koboba to kozokisa baninga to kobundabunda. Mosusu akoyeba na komipesa sikawa na kosangisa sangisa nzoto na bato pamba pamba.
Kasi tango mosusu mobulu wana ezalaka pe maladi kaka ya pamba kasi esengeli kotala malamu mpona kotala kokesanisa oyo ezali ya nzoto kaka na oyo ezali na milimo mabe na nsima na yango. Mpe soki emonani ete likambo oyo ezali kaka ya bizaleli wana ya molimo te esengeli kokamba moto epai ya monganga motani ya mabanzo to moto ayekoli makambo ya bwanya mpo ete atala makambo bizaleli wana soki yango ezali kowuta na maladi moko boye nto kososola sikoyo mpo ete motu azali na masolo na milimo mabe nde ezali kosala ye boye jambi bato mosusu bakoki kaka kozala na mobulu wana na mabanzo na bango to na bongo na bango nzoka nde bato mosusu mpenza bango bakweyaka na makama ya ndenge wana po ete basili komifongolela ekuke na lolenge moko to mosusu na molimo wana na milimo oyo na makambo wana ya molili epai wapi satana azwi ndingisa ya kokɔta na bomoi na bango nde suka ekoki kozala mpenza likama monene. Dans les cas où les pratiques... Na kotala ba bizaleli oyo epai wapi bato bamesani molongo mobimba bazali kokoba sika wa kokoso na kokoso na kati ya libota bakoko basalele biloko wana bato nyonso bazali kolanda okoya komona ete mabota moko boye bakoma sikoyo na bamakambo ya lolenge moko bileko na bileko bazali kokoba ndenge wana mpe mosusu okomona ete na mabota ndenge wana okomona ete bitumba mosusu ezali kokangamana na bizaleli na bango ya kosolola na kindoki na bandoki to na milimo mabe kasi na pokwa lelo nalingi naumela mingi te na kati ya makambo etali mokili ya molili nzambi esengeli koyeba ete yesu kristo ye azali na nguya mingi koleka satana mpe na mikolo ya suka bosilaki kobanda mpenza mobembo ya sika na nkolo yesu kristo tika nayebisa bino oyo nalingi nayebisa bino boye ete mpo na bayekoli ya ebandeli mpo na bantoma mpe mpo na bayekoli ya kala liboso ya milimo mabe bango bazalaki na kobanga te bazalaki kokende na moto ya kokita te bazalaki koloba mingimingi na maloba ya elonga balongi koleka kolenga ntango na ntango na oyo ya kolonga tozali koyoka toujours kolonga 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 mpe biblia ezali koloba polele ete biso mpe tokoki kozala balongi koleka jambi na nzela liwa na yesu kristo na ekulusu yesu kristo alongaki milimo mabe bokasi ya mabe alongaki yango tala sango malamu yango oyo okoki kobanga lisusu boumbu wana te wana mokangoli asili koya kosunga biso bayebele mokapa mibale zomi na minei ezali koloba ete na nzela liwa yesu kristo asili kokweyisa oyo azali na nguya likolo ya liwa elingi kobeba ete diabolo iyo balingo na ngai na ekulusu satana balongaki ye mpe mokili ya molili eyebaki na kokweyisama bakolose mokapo ya mibale etene ya zomi na mitano elobi ete yesu kristo ayebi na kobotola bokonzi mpe nguya nyonso mpe ayebi na kobwaka yango na polele mpo na kosekama mpe alongi yango na komata na ekulusu baninga na ngai atano yesu kristo ayebaki na konyatanyata milimo mabe na mosala na ye na mokili oyo abukibuki nguya na yango mpe ayeisi yango putulu libela na libela ntango akufaki na ekulusu mpe asekwaki kobima na nkunda elingi kolakisa ete elonga na yesu kristo epesi biso elonga likolo ya milimo mabe oyo ezali kolukaluka ntango nyonso akodonga likolo na biso ezali biso kotambola na yesu kristo na kimia mpe na kondimisama ya bolingo na ye baefese mokapa mitano eteni ya mwambe bantango mosusu bozalaka molili kasi lelo bokomi pole kati na nkolo botambola bongo lokola bana ya pole tala sango malamu yango oyo iyo tozalaka na molili kasi esilaki biso kozwa pole ya liloba na nzambe liloba euti na yesu kristo tokomi pole wana ya yesu kristo esengeli sika totambola
lokola bana ya pole. Ezala bakokoso na yo motungisi na yo nazali na basango malamu mpona yo. Yo zangi lisungi te. Ozangi bobeta bobate na mite. Yo ozali lokola nyama bakangi na nyama mosusu mpona kolia ye te. Nzambe azali na nguya nyonso, azali bisika nyonso, ayebi nyonso. Mpe Satana basilaki kolonga ye na ekulusu ya Yesu Kristo. Talatina nini? Esengeli tosepela, esengeli tondimisama na motema tondima solo ete tozali na makoki ya kozala balongi koleka likolo ya milimo mabe. Tokoki kondimela lokuta ya Satana ozali koloba ete no likambo na yo ezangi elikya yo mpenza osuki awa liboso ya baataki wana ya bademon. Na mosala ndaya kipasta nasi nakutana na bato kilikili bakangamaki na minyololo ya Satana. Kasi na libondeli na kolukaluka kozelisa na Yesu Kristo na mwanaki bato wana kokangwama na miso na nga mpenza. Satana yebi ete kati na Yesu Kristo tozali na bokonzi likolo na ye. Kasi azali nde koluka kokanga biso na kati ya kozanga koyeba. Ye azali mobuki na lokuta. Mpe ezali tango kaka tozali kondima lokuta na ye nde akomi kodonda likolo na biso. Kasi toyeba ete baninga na tano Satana azali monguna oyo asili kolonga. Mpe soko tozali kati na Kristo tokozala balongi koleka likolo ya monguna. Tokozala ya kokangwama na mokumba ya bizaleli na biso ya kala. Soki tozwi Kristo lokola mokonzi mpe nkolo na biso mobikisi, tokoyeba na koumela lisusu na bokonzi ya molili te, tokobanga lisusu bokonzi ya molili te, tokoumela lisusu na kozanga koyeba te, tokokangama na bo mesano na biso ya kala te. Kasi bonsomi na biso baninga na talo ekozala suka ya mokano oyo tokopona kolanda koloba na monoko na biso oyo tokoyeba na kondima tokoboya oyo tokoyeba na kokangama nango mpe oyo tokosundola. Moto moko akosala ngo na esika na biso te. Mokapazomi na libwa ya misala ya bantoma ezali kobeta na biso lisolo ya boumeli ya bakristo na Efese oyo bazwaka mokano mpenza makasi ya kobwakisa bizaleli nyonso mpe bisaleli nyonso ya molili epesi mokongo na liloba na Nzambe na eteni ya zomi na samboti zomi na mwambe kobanga epanzanaki na bango nyonso mpe bazalaki kosepela na monene ya kombo ya nkolo Yesu Kristo. Ebele ya bandimi bazalaki koya kolakisa na polele kotatola oyo bandimelaki. Motuya mingi ya baoyo basalelaka soloka mpe kisi bayaka na mikanda na bango ya kisi mpe batumbaki yango liboso ya bato nyonso. Motuya ya mikanda wana ezalaki pene ya bakoto na bakoto pene ya 15 mpenza ya misolo. Wana elakisi liloba na Nzambe ezalaki kokeba na nguya mpe bato bazalaki koyeba na kobika. Tomoni awa ndakisa bato bandimelaka Yesu Kristo mpe na suka bazwi mokano ya kobwakisa bizaleli mabe. Balobaki iyo na Yesu Kristo mpe balobaki na Satana toboyi yo. Bango batelemaki te lokolo moko epai ya Kristo mosusu na molili te. Bazwaki mokano ya kozala mobimba na Kristo. Motema na bango mokabwanaki te kati ya Satana na Yesu Kristo kasi bapesaki yango mobimba na Yesu Kristo. Etapi ya liboso ya kosala mpona koyeba na kozwa bonsomi mobimba kati na Kristo ezali kaka etapi ya kopesa mokongo ya singa nyonso ya kala to ya lelo na salasala ya molili to bisalasala ya kindokikisi soloka mpe sambela nyonso to biyamba nyonso ezali ya bokristo te. Ezali kozwa mokano ya koboya mpenza kosangana na lisanga nyonso ya libota ya bonkoko to ya lisanga oyo ezali kozwa nzela epesani mokongo na bokonzi ya libela ya liloba na Nzambe oyo eza na Biblia. Ezali na ntina ya kozwa mokano mpenza ya koboya kosangana na eyamba nyonso nto epai wapi esengeli oleka na malongi moko boye ya molili nto ya kindoki. Baninga yanga talo Yesu azali na nguya koleka monguna
Et ce soir, mpena pokwa lelo nazali kosenga na bino ete bokota na sima mapenga na ye mpe bonitia na se abendele na ye. Les versets 10 à 12. Bah FC mon capo ya moto ba eteni ya zone pezo na mibale. Elobi fortifiez-vous. Na soka penda bomie sa makasi kati na nkolo. Pe na nzela bokasi na ye le kinguya. Bolata bibundeli nyoso ya nzambe. Ete boye bana koyika mpiko. Liboso ya lokuta nyoso ya satana. Jambi tozali kobundela mosuni pe makilate. Kasi tozali kobundela kobundisa bokonzi nyoso. Oyo nyoso ezali kokamba milimo mabe mpe bokasi nyoso ya molili ezali kotambola na mipepe. Heureusement, libaku malamu po ete na kati ya etumba oyo ya molimo biso tozangi kobatela mate. Tozali na mobikisi oyo amesana koyeba makambo oyo ya kokangola pe kolonga nguya ya monguna. Baninga na atalo okoki kozala molongi koleka kati na Yesu Kristo. Esengo nini ya kozala mwana mosala moto mosali ya nzambe oyo moko amilakisi epai na biso na mwana na ye moko Yesu Kristo. Pe Yesu Kristo oyo nkolo na biso mpe mobikisi na biso asili kokokisa manso nkembo na nzambe ya nguya nyonso nkembo na nkolo na biso Yesu Kristo oyo alingi biso mpe oyo alingi azala lisungi na biso. Yesu Kristo ezali ye nde lisekwa pe bomoi, ye nde amemaki akumbaki masumu na biso na ekulusu, alongoli masumu na biso nyonso, akufi na ekulusu mpe alongi nkunda. Pamba te sima mikolo misatu Yesu asekwaki. Jambili wa ekokaki kokanga mokonzi na bakonzi te, nkolo na bakolo te. Yesu Kristo asili kozwa epai na Nzambe lokola tomoni ya ba Filipo mokapo ya mibale eteni ya libwato zomi na moko, azwi kombo ezali likolo ya bakombo nyonso, ete na kombo na Yesu Kristo mabolongo nyonso makweya na lola na se mpe bipai nyonso mpe monoko nyonso etatola ete Yesu Kristo azali nkolo na nkembo ya Yawe Nzambe. Ese mabolongo nyonso ezala mabolongo ya bademona ekokweya liboso ya Yesu Kristo. Tala ntina nini balinga na talo balinga na kati na Kristo tobanga eloko te. Yesu Kristo azali molongi koleka mpe kati na ye biso pe tokozala balongi koleka. Sika boni boni tokoki kozala balongi kati na Kristo. Ezali kaka kondima ete ye alonga. Kondima ete makila na ye masopalaki na ekulusu ezali kopesa biso elonga. Ezali na kati ya elonga ya Kristo babaka na ekulusu mpe oyo asekwa. Kristo azali kolobela biso lelo. Kristo azali koya noki noki nde biso mpe tokomi balongi koleka. Tala ntina nini bakolintia ya liboso mokapo ya 15 eteni ya 15:7 elobi ngolu ezonga na Nzambe oyo azali kopesa biso nguya na nzela ya nkolo na biso Yesu Kristo. Bakolintia ya 2 eteni ya 14 ngolu ezonga na Nzambe oyo azali kopesa biso elonga tango nyonso kati na Kristo mpe azali kosopa likolo na biso bisika nyonso mpe na tango nyonso malasi kitoko ya boyebi ya ye. Tala sango malamu Yesu Kristo azali molongi. Yesu Kristo azali elombe molongi. Esili biso kokangama na ye, kobina ye, kondima na ye, komipesa na ye tokobanga eloko moko te. Tango mosusu ndakisa oyo ekoyebi na kosonga biso kososola. Kanisa sika oyo ete moto makasi moko abanda kobangisa yo na kati ya libota na yo. Mokolo nyonso aye epai na yo abuki ndako abotoli biloko na yo akei okomi kowumela na kobanga na somo ya moto wana mpe tango na tango soki omoni ye kopusana pene ya ndako na yo obandi kolenga. Kasi mokolo moko okei kokutana sikoyo na motu moko mpenza elombe molongi koleka mpenza moto na makasi wana mpe elombe oyo akomi sikoyo moninga na yo alobi tala kobanda lelo kobanga lisusu te. Pamba te ngai nakoya koumela epai na yo mpe ngai nazali molongi koleka monguna na yo wana.
Sikon tala ete moto na makasi wana zaliko ya na kati aposo kubeta na ikuke na yo. Kasi siko akuti yo zali na kio na motema. Na momesa na ete soki amoni yo bandaka. Kasi siko amoni yo zali na litima pe zali na kimia nyonso. Ako soso la mbala moko bamba te akumona na sima na yo nani elombe moninga na yo zali makasi koleka ye. Mpewana akopesa mokongo apakati mbangu mpo ayebi ete asili kobongisa bitumba kobanga elongo na motema na yo mpo ete oyebi ete ozali lisusu yo moko te okomi ozali lisusu na botawo na yo yo moko te nzambi motu moko ya makasi elombe azali sikoyo na nsima na yo mpo na kobate na yo baninga na nga talo ezali kosalema obe bongo uta mokolo oyo ondimelaka Yesu Kristo. Yesu aye koumela kati na yo akomi mobikisi na yo nzambe na nguya nyonso molongi na liwa epai wapi babolongo nyonso ezali kokweya na se oyo azali soki alobi mbonge ezwi litima oyo soki alobi asekwisi bawa oyo azali na bokonzi nyonso oyo azali na ebandeli kino suka te oyo azali mokonzi na bakonzi azali kovanda sikawa epai na yo na motema na yo. Na bongo soki azali wana okobanga nini ndeko liboso na ye monguna na akobima na nzela moko akopakata mbango na banzela sambo kobanga eloko te ndeko moninga na natalo na pokwa lelo nazali kosenga na bino bozala balongi koleka likolo ya misala ya molili boyeba na kozwa makasi botelema pene na Kristo boyeba na kozwa mokano botelema na ngambu na solo mpe bokozala na kondimisa mawana na pokwa lelo ete Yesu Kristo azali elongo na bino mpe elongo na ye bino bokozala balongi baninga na nga talo na pokwa lelo nalingi nasenga na bino boyeba na kobondela elongo na ngai ntango mosusu bamoko kati na bino bazali kokobino kotala bomoi na bango akala bakendaki na ndako na kisi bakendaki na ndako na soloka ntango mosusu basalelaki kindoki bakendaki ntango mosusu epai ya bamarabuto bandoki bato na kisi mpe azoloba na pokwa lelo boni nzambe akoki kondima ngai ndenge nazali baninga na ngai talo iyo Yesu akondima yo mpe afongoli maboko na ye mpo na koyamba yo. Soki moto atubeli masumu na ye ye azali moyengebene mpe azali sembo mpona kolimbisa biso mpe kopetola masumu nyonso talatina nini na pokwa lelo okoki koya na esengo wana nyonso epai na Yesu Kristo koyoka mongongo satana ezali kolobela yo te olobi muna osala mabe mingi tala kindoki na yo ezali ya badegre mingi te eyaka ndimela ye alingi apambola yo na pokwa lelo Yesu alingi akangola yo na pokwa lelo mpe soki ozwi mokano ya kotambola na ye okoki kozala molongi koleka likolo ya misala nyonso ya molili talatina nini na pokwa lelo nalingi nasenga yo obondela na ngai elongo soki olingi opesa mokongo na bomoi wana ya kala mpe ozwa bomoi ya sika otambola na Yesu sambela na ngai elongo ndeko soki olingi obanda bomoi ya sika bondela na ngai kokanga monoko te soki olingi oumela na Yesu Kristo pene na yo na ntango nyonso mpe na ngonga nyonso nasengi na yo obondela na ngai elongo na pokwa lelo tobondela elongo o tata na ngai nalola nasengi na yo ete ofongola ozipolela makanisi na ngai nyonso oyo nasalaki na kala na mokano to na kozanga koyeba oyo ekangami na makambo etali mokili ya molili kindoki kisi to soloka mpe mateya nyonso epesi mokongo na bokristo tata nalingi nazwa bosomi na yo mpo ete nayeba na kopesa mokongo mpe nakata minyololo nyonso na mokili wana nayamboli bikeko nyonso ezali na motema na ngai mpe nazali kotumela yango na miso na yo naponi sikala okoya epai na yo naponi ete nasala yo bolingo na ngai ya liboso nkolo nasengi na yo ete ozipolela makanisi na ngai ekeko nyonso moke kisi to singa ekoki kozala na motema na ngai nalingi naboya moko na moko na yango mpe monyololo nyonso oyo satana ayebaki na kotia singa nyonso ezali na kati ya bomoi na ngai okata yango
Je prie. Nazombo de l'été na pokwa lelo nkolo. Bosomi na yo ezala la ngai. Yaka nangu ya nyonso. Po okango la ngai. Obongo la ngai. Mpe oyeba na kobongisa. Bomo ina ngai. Nkolo. Nazombo singolo na yo. Po na ekulusu. Po na kalvario epa yo api makile sopana ki. Mpe po na bosomi toza nangu kati na Kristo Yesu. Nkembo ezala epa na ye. Lokumu weza lepa na ye, boko ntipengu ya nyoso seko, na kombo na Yesu. Amen. Baninga na nanga ya talo, soki bosi koza mokano yo, bobanga lisusu lokote. Bozali balongi koleka. Bosili kokoma balongi koleka. Senye la bino, to kuta na lisusu lomi, potoko ba na kwevo la ilongo. Lilobananzambe na ko solo la penza pe ko kutana na Yesu Kristo nzambe apambo na bino. Nkembo ezonga na Yawe nzambe na biso tosili ko sosola na moni ete oyo azalaki na motuna na oyo elekaki katikati ya Saulu mpe mwasi wana mbikudi mpe oyo tokanisaki ete ezali Samuel loyoba na nzambe elobi polele ete Satana ye moko akoki kolata nzoto ya mwanje na pole mpe komona na lokola azali koya kosunga biso. Kasi tomoni ete nzambe asi aboyaki ete bana na ye lokola Saulu bakende kosolola na bambikudi mpe kosolola na bawa mpe ekomaki ye kuna mbikudi wana alobaki na ye tete amoni Samuel. Zongela mpenza na kati ya makomi wana okomona yango elingi koloba ete lolenge nzambe asalelaka ezali pepele ya Satana nde ezali mobulu. Il sait que Dieu a intervenu. Ayebi ete nzambe apekisi. Il sait également que ayebi lisusu ete masolo ezali te kati na bawa pe na bato ya bomoi mpe ayebi ete bato bakufi bakoki to kolinga biso to koboya biso te kasi azali nde komekola biloko moko mpona konyokola bana na nzambe. Na pokwa na lelo ntango mosusu ozali na kati ya bamakambo wana tokumisi nzambe lokola saleli mobateli mpate Alain Coralie mpona komemela biso pole oyo ntango ebongi bongo ya koloba te na monguna mpe koloba iyo na nkolo Yesu Kristo. Makambo tozalaka nango mpe ekozalaka mikolo nyonso nzambe alobi te ete tokolekisa bomoi oyo kaka na esengo na kimia minyololo mikakatano ekoya kasi soki eye ezali nzambe na biso tata na biso nde tosengeli kotunaka mituna. Boni ntango mosusu ozali nanu na bwa babike kwa mike mike na yo ozali na nomwa basinga na loketo ntango mosusu mutu moko ayebaki na koyebi so ete soki obombi yango nde okozala malamu okozala na misolo mingi okozala na bofuluki ezali na bofuluki te ezali solo te bofuluki ya solo ezali kati na nzambe lelo mpe ezali mokolo mpo tozonga epai na nzambe okoki kopesa bomoi na yo na Yesu Kristo. Boni olingi ozala ya Yesu olingi ozala ya ye mobimba. Boni okoki kondima te obotama ya sika lelo mpe ondima libatisi na kombo na Yesu Kristo mpo ete na nzela ya libatisi moto na yo ya kala oyo azalaki kotala bawa motu ya kala oyo azalaki kokende epai ya bambikudi mpona koluka bozwi sikoyo na nzela ya libatisi moto wana ya kala akoyeba na kolimwa mpe moto ya sika akoyeba na kobotama yango nde nzambe alingi mipesa na Yesu Kristo lelo. Soki oyebi mozeli nkolo moko asambelaka mokolo asambo te pene na yo benga nimero oyo po ete biso toyeba na kosunga yo soko boye te kende luka lingomba bazeli nkolo baadventiste ya pene pene bayeba na kosunga yo nzambe akoyeba na kosunga yo ezala na pokwa awa ezala na lobi na tongo tongo po ete oyeba na kozwa elembo oyo ya libanda mpe ya polele ya mbotama ya sika ete ozala moko ya libota ya bana na nzambe ete oyeba na kozwa likolo na yo makoki nyonso ya kolonga monguna kopesa Satana raison te pesa ye mokongo mpe tala epai na Yesu Kristo ndimela ye lokola mobikisi na yo ndima ozwa libatisi na kombo na ye wana nde okozala makasi
atako olekisi na tango ya masumu na yo ndenge nini ye akolongola masumu ya mokili mobimbi kokufa kokunda mape kosekwa na Yesu Kristo wana ndeli batisiboni olingo dimango lelo soki ondimi yango nzambe apambola yo pe zwa mikano nyonso po ete esala mabongo pokwa malamu tokutani lobi.